Bah bonjour, bah bonsoir, ça dépend heure à laquelle vous allez suivre vraiment. La danoise, votre maman Leki, bande konangai, bambo tebele, vraiment, tozo présenté, bah mes condoléances, la famille en pouloulou, toza vraiment à cœur, tozo les lampouloulou, vraiment, c'est triste, vraiment, vraiment, ils ont mawa mingi, komon en pouloulou à keiboye, vraiment à fleur d'âge. C'est vraiment triste, c'est vraiment triste, bande konanga. Et ça, ça n'a pas sinon mawa. Mais tout ça n'a choisi. Et ça, c'est là, moutonion, so, yangwa, bande konanga. Tout ça, la raka, malamou. Tout ça, la vraiment malamou, bande konanga. To lingana, to boite. La vie, et ça, la ba, les hauts et les bas. Mais to lingana, bande konanga. Bambote, merci, na ba boné, na biso nyon so, et puis, to pesi penda, ba yenge, na bandi konap so, boun liya Congo, vraiment, ba respect, na ba chef koutimien na biso, ba oyo penza, ba sala, ke biso peto zala, vraiment, to lobi, toi ça qui dit la na bango ba merci belé bande konanga c'est triste brutal en polu lukola la boye neti kaka lali na e vraiment pongi ah c'est vraiment triste mutabilité vraiment c'est triste tala polu yeyo a se rajeunir na e penza a zongi penza neti mwana muke neti mwana moka ya ba 25 ans neti lali kaka oh mon dieu. C'est vraiment triste, bande konangai. Toti kako sala na mabe. Vie eza moulaite. Vie eza nango mukuse, bande konangai. Eza pasi, komo na mpululu boye na serke. Ai, bande konangai, eza pasi. Bande konangai, boza na se asu le baoba. Na ozwa tala bino ebele te me, balobi to zwa mayele, to lela na ba, o bazo lela, yangwa na bino mo boye, bibiso to yaka kawo sala ba analize. Na liga ki eloko moko, etini nga peyana sala video oyo, bande konange eleke linga ina mouni yangwa mpe ndenge, ndenge to komi ko lela batu na kishasa, na zo komprendre ango pe te, so ki pe, ezaka ka normal bon binonde bo pianga réponse ça mais wane za constant ngai est-ce que batu ba ye ko le lampululu bazo le lampululu bozela to tia mo caméra awa to zo mamkie batu ne bazo le lampululu bande konanga na zo comprendre te batu nyoso bazo ya na matango yo ba ye na ba téléphone. Baza ba téléphone na bango bande konanga bango nyoso bazo kanga ba photo baza koleka bazo filmer bazo kanga ba photo ba tu nyoso esalinga mwa tik mwa babilo wa mike mike wana esala père moto yana nu to mekana nu kosolulango bande konanga siko yo ye matanga bozo sala tu wana pona botala bo pesa mpululu. Hommage à Souka, au PSMBO, à Souka. Yo, no bandi ko filme ye, au bandi ko karaba photo, pona o sala na ngoni. Na ebi te souke za pona otin de la batu, ba kamaradi na yo ko zakina batanga poulou, na ebi te. Ou bien zaka ke eba eba ke yo posa na telephone, o ye ko filme, na ebi te. Oh, madame, moi sa poulou ye yo, vraiment, elle est très abattue, cette dame ici. Aza inconsolable moi si ampouloulou vraiment eza triste azo ye bate azo ndimate jusqu'à présent zo abande ko kanteza ndoto vraiment botala botala to zonge li ba fi nyonso bande ko nangai bazo le kawana kaka baza kaka ba snapchat ko kanga ba photo ko kanga ba photo donc est-ce que tant yo penza so oza oza ko lela moto. Oh, est-ce qu'on a concentré que au salata moi petite prière pour na muta kufi que amna se reposer en paix ou bien tu es là ozaka kokanga ba photo ba photo ba photo ba de konanga ezaka caractère moi malamu te
Ngai vraiment na moni ndenge tozo lela ba wey na biso tozo pe sa respecter. Moninga akufi atiki biso bino wana kana ba fou, na bani na ba pareil na bino ba photo kokamaka ba photo. Na ebite ba photo ngo botika na ngonda ba phone na bino ou bien bozo le kaka po abaye ba ke yo poza na telephone ou bien zani. Bande konanga. Bande ko esa pasi. Esa linga pasi. Pasi makasi na oki mawa. Ah, mpululu mawa. Ah. Bande ko nazo koka penza ko tala te. Na osa le misyo mwoka ya mwuku se kaka. Po neza pasi na koka te na koka pasi ya mwete. Bande ko mwasa mpululu azo koka ko tala mobali na ete. Eh, Nzambe mawa. Eza pasi. To chana omwa voli muke. To yo kana. Ba mama ba tata ba ndeko ba oya biso vraiment po na nasu ki sa dans amulai makasi te nazo remercier ndeko mwasi oya benga kinga ilelo alobi la danoise eza pasi biso bandeko na ngai ndeke tozo memela makambu na media ndeke tozo memela ba vie na kati ya media na biso congolaise toza la rapé na mawa to boite ba biloko ekobima ba ba actualité pona ke internet eningana me toza la pena mitema ya bato to e ba kopesa kolela baninga parce que de ko mama lobila danoise lobana na kombo na ngai parce que bino ba yo karabino donc ma lobona o lobana bino ezalu nazo lobana kombo ya de ko mama o ya benga ki biso Abila danoise eza normal te. Pululu azaki wana batu nyoso ba ye baki ke lelo samedi ba robimisa kor na ye. Eske ndenge ma, ye mwana mama soki sero peniel akorai kozela te bangoda muninga na ye na, na mwa molompo ndenge basala ke mission. Balobi bakorai kozela te bakunda mpululu et puis par après baya kolobela likam na bango parce que ezaki pe likam moko bakoy pe ko bomba ngo bakoy pe ko gérer ngo bakoy pe ko lexa ngo même après enterrement ya pululu parce que ba monique likam wana e ko zo ampleur moko makasi e ki sala ki ke batwe belé ba kolie ba ba bazala na mawa ya pululu e komi ba komo lobela ka likam ya ya mai kalambai mai kalambai biso nyoso tokede na vawana ya mai kalambai mama na ye kozongisa ngalo bila danoise fo bozonga to lela nanu pululu ezali ba distraction ezali malamu te ya robande ko na ngai to kosenga kaka eza na cadre conseil na biso bato nyoso tozaka atopandra basango to tchaka ba commentaire to mekape kozaka na motema ya mawa tango moninga na biso akufi muto neti to yebaki star ya star amnene akufi to mekanan ko gira ka ba situation parce que toza makambe bele to ko sala me to gira nanu to pese na respect ya mort moninga to kitie na se balobai to uteki na mabele to zonga na mabele tan moninga zongi na mabele nde wana par après to kokaki ko ya ko sala siko ba makamba ba mai kalambai en tout cas bande ko nanga ezalaki moi likambo mama pesa ki moi biso na sens ke to meka ko changer na point wana ya wana to sala moi effort ya kozana na mawa ya baninga ya kuyeba penza ke ko pesa mowe valeur et ça la rabia bande ko na ngai
Vraiment, ils ont passé dans ma wakota là, ndenge de kumbali a tiki biso boye. Ils ont vraiment facilité et puis si pendant ma wamakasi, ma wapenza vraiment que son âme réponse à paix vraiment dans ce genre maloba. Na loba nini kota la vraiment pour nous lelo yem ta komi na Sergey ay eza facilité nzambe apesa biso ka makasi. Non, c'est vraiment triste, c'est triste pour Pouloulou. Non, c'est triste, mais nzambe za na contrôle, nzambe za na contrôle yewana babimisi na cinquantenaire pour na bakende ko depo ko chaye place bakole la ye eza pasi eza mawa eza pasi eza mawa nzambe ya lola azana control na muni bambatansi ya lampatansi ya la leli. Ah, c'est vraiment triste, c'est pas facile. Nzambe azana control bande konanga vraiment boti kala malamu tokutani soki ba information msusu ezali na liwa ya Pouloulou. Toko zanga te po na toyo bisa bino. Bambo te bisika bizwi bino. Wana mamale kina bino la danoise. Na se ya sou le baoba. Bye bye bisou.